Shalom, shalom. Mon gars, Reverend Félix Acham, pasteur église et ministère Vassilon Christ. Dans liboso na biso pour présenter le programme Oyo Tuzanango à partir du 24 juillet à 29. Thème du programme de la transformation Nzambe Oyo abongolaka makambo. Transformation eza makambo ya makanisi. Biba yebisi biso na mikanda ya Romains chapitre 12 verset 2. Tous la conformer na mokilo oyo te, mais tous la transformer na nouvelle mentalité na biso. Pamba te ndeni mutakanisa nde mutu asali. Soki tolingi vie na biso changer, il faut changer makanisi na biso selon iloba Nzambe. Soki makanisi na biso eza bien te, moyen tous la transformer eza te. Par exemple, mon soki mwana ake toilette na couche, jamais to kozwa mwana ba tozwi poudre to cheka ka bongo tozongisa na couche. Il faut to longo la couche wana tozwi couche ya sika to che to pangusi mwana bien po to je na couche ya sika. Biso ebele tozwi makanisi na kala na biso wana tozwi lo banzame to sangisi. Yango wana ta moke tozo umela te après makanisi ya kala wana dominer bomo na biso moye makam malunge bimena bomo na biso esate toyebaka nini eza na makanisi na biso ndenge c'est l'offre ozo produit makandeni vine ozo kende yango koyeba makame ndeni eza eloko eza na kati ya makanisi na yo. Exemple lokola soki nzete fruit nango ebotaka bien te za likolo nzete te za makamya misisa soko lingi nzete wana ebota misisa ebota mbuma bien eza na misisa nango ubanda upesa traitement biso pe biso bato makanisi na biso eza kwa ba oyo tokende kozwa kambongo oyo totie na kati poto sala makambo oyo tozosala soki na makanisi na biso eloko te eza te moyo tozwa pe eloko malonge eza te esenge toza transformer makanisi na biso afin que ndeni tozo traiter na bato chaque jour ezutaka oyo toza nango na banque mais soki eloko eza te peut-être eloko eza na kati wana eza suffisant te mais eloko eza mabe yango wana pe vie na biso tozo produit ekozala bien te eza makanisi. Soki makanisi na biso eza bien tobando produit fruit ya bien tobando kosala pe tobando mona pe résultat ya bien na bomo na biso. Nzambe ya transformation, Dieu de transformation eza Nzambe moko a transformer kamutu na ndenge iloba na ye tozala transformer ni loba Nzambe na makanisi na biso te mais c'est que to longola mentalité ya kala wana tozana ngo to pasteur na makanisi ya Nzambe kosala makambo selon makomi ya Nzambe yango tokomona changement na bomo na biso. Nzambe ya transformation azana bomo liboso naza mutu moko kolela mais tam na comprendre makambo ya transformation ko renouveler mentalité na ngai makambo ebele changer na bomo na ngai nasala ka makambo selon ndene bato bazolo na komi ko sala selon ndene ko sepelisa Nzambe pendant na bandi ko sala na mon vie na ngai changement ebele koti na bomo na ngai yo moko saka ka kolela tam nyonso koyima tam nyonso ya kozwa sagesse. Nzambe na transformation azana bomwe oya sana bomwe na nga kosala ngo na bomwe na yo exemple tozwa ka sagesse ni libanda te mena kat ni loba Nzambe. Nzambe ya transformation azozela na programme oyo za programme oyo nazana bato mosusu bakozwa na nga bato oyo mpe vie na bango résultat pe positif ezomonana. Pasteur Amos Mbaye tozana Pasteur Experience Mbakadi tozana Pasteur Louis Banguka bien-aimé nazo vite biso to ya ebele po vie na biso za transformer Nzambe amemaka peut-être vie ne komi bololo Nzambe anaza capable pour transformer vie na po okoma mote esengo
oza moto kolela nzamba oza capable de transformer vie no bozala moto ya esengo oza moto ya kotungisa tam nyonso nzamba aza capable kosala vie no koma vie ya kimia oza na vie ya kimia nzambe ya transformation aza na bomoi yango nazo invite biso nyonso toyebele na programme oyo kozala desite aza na bomoi mpo na bomoi na yo esili nanu te vie na yo kokochange yango vie eza makambo ya choix eza yo moko opona nini yo moko olingi na vie na yo kotika kolelalela nzambe aza na bomoi soki oya programme oyo nazo pesa assurance moko okende maboko pamba nzambe ya transformation akotransforme vie bomoi na yo bato omoni bango lelo bakomi bato ya monene ndeko na ngai eza basekret mosusu moko bango bayebi biso toyebi te mais ntan moko comprendre oyebi makambo bango bayebi nade oyebi so vie na kozala change ozala moto moko boza na kimia ozala moto komitungisa te pamba te okomona transformation positive na vie na yo nzambe apambola bino tozozela bino na programme oyo na indondema ete nzambe ya transformation kotransforme bomoi na bino tozozela bino. Ciao, God bless you. Shalom, shalom. My name is Reverend Felicia Cham in Congo, RDC. I'm inviting you at the program that you are preparing from 24th of July to 29th of July. I'll be happy if you should come to participate in this program. I know that your life will be changed. The theme of the program is God of Transformation. Transformation is a thing of the mind. The Bible says we should not be conformed to this world, but let us be transformed by the renewing of our mind. For as a man thinketh, so is he. For us to be changed, we have to change our thoughts, our mentality. Man is the product of the mind. If the mind is bad, it's very difficult for us to do what is pleasing to God. That's why we have to transform our mind by the word of God. For us to know what is in the mind is by what we are seeing happening at our side. Maybe the result that you are getting is not good to you. It's better for you to change your mind. Our mind is the center of our thoughts. Our mind is the center of our thoughts. It is our bank where we withdraw the money that we use to deal with people that are around us. Your relationship maybe is not good with people. Your character, your attitude is not good with people. But when you transform your mind, you'll be able to be doing what is pleasing to God. Just as a tree, for us to know the tree is, we know through the evidence of the fruit. You will know that the root is good. If the root is not good, the fruit will not be good. So I'm inviting you to this program for you to come and to know the truth that will set you free. For the Bible said that my people are destroyed for lack of knowledge. You will know the truth and the truth will set you free. As you are coming in this program, I'm assuring you that you will be blessed. Your life that you are crying every day, that every day you are suffering, every day you are in bitterness, God is going to transform your life to become sweet. You will be happy to live. You will have peace in your mind. That's why I'm inviting you to this program. I'm not alone in this program. We have Reverend Pastor Amos Mbayo, we have Reverend Pastor Esperance Mbakadi, and Reverend Pastor Louis Bangoka. God is doing so much. The fruit that they are bearing is testifying of what is inside them. I know that if you hear them, your life will be transformed.
I'm inviting you. Come, you will not be disappointed. I'm the pastor of Behold the Man Christ Ministry in Kinshasa. The number of the address of the church, number 54 Lou, behind Esperangerie, behind Lemba 4. You will be blessed if you come to the program. We are waiting for you. God bless you. Bye.